monsieur tout zamba konf auto zolo ba akoma na ndako ki ministre sila ye muto aseleke ngana kota makala mususu procureur général ya Gombe Mkonkole Mkonkole procureur général ya Gombe lelo na garage mususu bunduki oya déclaré que na condamné ye 20 ans lelo batinda ye na Kindu Manyema place eselisoko katili kambo bapension mbisi na nyama zaka ya mbongo te ya mibale juge kibonge ayebana mukoli mubimba kibonge akende bowende wana soika ko katili kambo na zakwe bisenyoke nyama ya zamba na pondo tindela mwasina yo ateka bozombongo otala koma zamba sala kama kama mtu noso abimisa kaka mtu ba mtu aleka kanzame makasa zate Amen. Yoko nyoko mete otikali kisomero pona batu lelo sangi pesa kofanda pona bato mukili te mutuane si fa vimbeli bumwa vimbeli bumwa Amen. zambe na yo fa compliqué ye Amen. asalakana muninga na ye oya kontaka likolo na ye soko longwe bon marché uzokota ville bralima isaboye station moko ezalaka liboso boye azobisangi papa na ngali kamboko kamu lelo nazali kokende nabwaka miso kote ya station kutu nalingaki nabwaka ta miso te lokola mwa mutaji nazalaki très concentré nabwaka miso namoni motoka ya camarade na ngai atelemi na ennemi na ngai donc moto na koloba ke na vi na ngai soki azo ya bongana ke boye moto wana sala babengana nga na musala moto wana sala abebisalanga mariage nga mutu na faire engager na musala muninga na ngai nzoka zala kenemi na kuto na zolo ba camarade wana bazo seka bazo beta na maboko bazo solola na pusani liboso na benge na telefone oza wapi na za kote ya boulevard omoni soko soki telokolo soki ni kitambo ce n'est pas toi. On a outil comme on est dans la station. Botelemina Songolo. Oh non. Qui t'a dit ça? A côté téléphone. A rappeler Yakati. A rappeler à Yebse que ne viens plus chez moi. Donc on a zélé nangai. Donc, à lui que Zambé na yomu to aseli que na découvrir. Ayeb sanga que mutua na zele na ngai soki na moni ye. Ah non. Baso c'est que on dirait batu bazala kabakutana kakutanaka. Il fallait ngana kota boloko pona yeba ke Nzamba zanguya. Zamba yebisaki ngai. Zokende boloko le premier jour le 14 mususu procureur général ya Gombe
Mukonkole procureur général ya Gombe lelo na garage Zambe bayebela kayena tango ba problème Zambe bayebela kayena tango makambo soki makambo ekozoyo te bokasi na Nzambe yo koyebela ngwapi ifale ngana kota boloko pona yeba ke Nzamba zanguya Zamba yebisaki ngai na zokende boloko le premier jour le 14 ayebisaki ke muto kokota likambo na yo de loin ou de près akozo etumbu pe na yebisi bato ke na likambo na nga muto kokota akozo etumbu na yebisa bino kobanda na ministre azo etumbu Zamba auto zolo ba akoma na ndako ki ministre sila ye muto aseleke ngana kota makala mususu procureur général ya Gombe Mukonkole procureur général ya Gombe lelo na garage mususu bunduki oya déclaré que na condamné 20 ans lelo batinda ye na kindu manyema place ezeli soko katili kambo ba pension mbisi na nyama zaka ya mbongo te ya mibale juge kibonge ayebana mukoli mobimba kibonge akende bo wende wana soika ko katili kambo na zako ebisajoke nyama ya zamba na pondu tindela mwasina yo ateka bozo mbongo botala koma Nzamba asala ka makambo mutu nyonso abimisaki kaka mutu pa lero yo koloba kozana Nzambe te azolobela yo avant pe omoni likambo olobaki pe ye te papa Nzambe na yo komona ye ayebisaki ngai batwana basala ba montage ebele suka na bango yango yo kanisika ba usala montage musu ya moto ngana za suka suite fin évêque na minito ba kusala ngwapi na yebisa yo na sana boloko ba botoni bango justice basana justice na maboko te na agitation nyonso bozoka kitemende bongo basengi juge wana ya biso donc bino faut boza na ba juge na bino ba juge république te mais ba juge na bango tala comment ils sont fonctionné ba procureur ya bango ba kosere yo makamba kangi ba chona boloko suka ezalaki avec ne touchez pas mes ouais lokola mutu ana touché yo fait na ye ataza mutu wa quartier ataza famille na yo suka na ye basuki wana teo place azeli wana atongi na place ya barabaki ya nini nzela ou bien ya foyer ya jeunesse église ne wana tongi na place ya jeunesse akomona ngapene bisiba onge ba miyibi boyibi banda kwa leta ti nanu bakangi bino te sikoyo oye intérêt public boya kolongola ngai tala comment basele ko fonctionner awe za place na biso surtout sur place à mutude démarche légale to sana certificat d'enregistrement sikoyo ko 30 ans l'air tozo kango ya zolo bwana zeleki parfois na 8 ans ou 12 ans certificat d'enregistrement mukolo na ye bien aimé loba feu